Bongo sikoyo bakaba babiye ndeni, somba biye na okoti stade. So oyebi koza vrai fan na Fally. Neti nga nakosomba ata 10 na kabi kabi na ngai eza problème te. Aoleka bango tout. Disque d'or, babi disque d'or bozwi, mais bato mosusu bandima disque d'or wana te, babi ke c'est comme si bosombi Fally asombi disque d'or wana. Ah, wana eza lokuta, wana eza lokuta wana. Bango dia basila déjà. Qu'est-ce que la sila? Bayoka JB pia la sila. Wana bakoli bayoka na lisu te, bato bayaka te bafali bagaz bana babima mikolo na papa bango fali moto akala aza wana. Betty esali plein, ça fera encore plus la fierté ya ya Congo quoi. Donc ozomonela oyebi daya mambo ya plein te seke yo oza da sûr ke fali osala plein. Mais oui, nani aoboya yango parce que d'ailleurs Fally aza grande star. C'est connu de tous. Donc c'est une star reconnue dans le monde. C'est-à-dire ezoyebana déjà, ezoyokana déjà. Donc nous avons déjà la impression wana que non jour yango ezala ezala plein. Donc Fally asala vraiment plein. Yo mpo ozala osombi za billet? Bon, je ne serai pas là pour la raison un peu personnelle, mais malgré tozala te na stade, mais totala yango. Osombi da billet non? Non, na na plus 3 billets, bon, na tambo na te mais na tambo eza. Osombi 3 billets pour ani? Yo za mutu moko osomba 3 billets pour na. Te na pela masa ona okabila, ona osipela ke na tambola na bango. Encore ba chango pe moins cher billet yango. Eh, eza yango, yango yango mbongo ebele te quoi. To mona stade na est-ce que stade na etonda penza? Mais dicap na temps, tawa dicap, hein? Ya ba mingi eza te kaka aigle. Aigle. Eloni le poussé osomba billet no ya dicap okende pena ti stade au risque parce que bato bazala ebele. Toyebi te Nzambe kanda asunga biso abatela biso. Eloni e poussé yo somba par rapport à nzembo nini toka par rapport à fanatisme ka ya Fally to par rapport à ba nzembo na ya betaka. Bon, eza ngo fanatisme te mais depuis quartier latin dicap aya musicien moko azali azali déjà ko impressionner ba presque tout le monde. Bienvenue chez nous, nos abonnés de Concept TV. Mbote, bonjour. Hein. Ça ne pas être obozora tanto libaku ya kolanda be mission na bino kitoko, ba actualité na bino ki kitoko na kati ya Concept TV. Nayebi ke bozalaka tellement ebele bino bato bolingaka biso un peu de partout, botalaka biso, bozwaka temps na bino vraiment ya kolanda ba émission na biso awa na kati ya Concept TV. Je dis encore un grand merci na bino bato bondima ko s'abonner awa pe bo partageaka ba émission esalaka biso bien. Yango esalaka mosala na biso vraiment ekende liboso, oyo eza ya bino ndeko. Oyo eza ya bino vraiment ndeko Cynthia Mbombo, autrement dit mwana popi ya mbije ya monene, la Kilimanjaro de la presse. Ba oyo pe na bo s'abonner te, s'il vous plaît, s'il vous plaît, abonnez-vous massivement parce que soki o s'abonner te, le 29 eza kala mingi te, eh, oko rater, o rater concert a Fally du début jusqu'à la fin. Là, je vous signale déjà que nous sommes à Bandal. Bandal Sikine et Sika o Fally Ipupa à Evra, à Tambola, à Vanda pe, hein, par rapport à par rapport. Ndenge kaka ezalaka, tozomeka mpe kosolola na bato balingaka Fally, to na bato balingaka Fally te, na bato bazo soutenir le concert à le 29 parce que le 29 déjà eza kala mingi te. Babi stade ekozala ndenge nini? Tosololi na ba musiciens, tosololi na bato ebele ebele, mais lelo tomeka mpe tosolola na population. Journée wana baozela yango ndenge nini? Et puis déjà na minute ba musicien ya Fally baza déjà na mabele, baza déjà na kati ya Kin, baye déjà pour na concert. Maman na nga babi concert wana ekoyinda, ekozala mabe, tokosola vraiment na bandeko, bandeko vraiment ya Bandal. Bandeko ya Bandal bayebisa biso comment est-ce que bango bazozela concert wana, comment est-ce que bango bazozela journée wana ya le 29, ekozala ndenge nini? Ba est-ce que bato bakokende, est-ce que ba billets ezotekama, est-ce que basombi déjà ba billets na bango, est-ce que population nde baoloba ke bateki, teki, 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 bateki, teki déjà ba billets na bango, est-ce que population basombi déjà ba billets na bango? Tokomeka mpe kosola na bango mpe bino ba oyo bozolanda biso kuna bokommente. Ba commentaire na bino esalaka misala ekende liboso, toyeba makambo ezokende ndenge nini, ezalaka grâce à ba commentaire na bino. Là je dis un grand merci à papa et maman, babi couple Milandu toujours, hein, babi meilleur couple de l'année pe à jamais, babi bango nde libanga, babi moellon ya makasi. Merci na confiance bopesa mwana popi ya munene nde bondima vraiment navanda na kati ya Concept TV, eza kaka bolingo. Toleka Ville King, toza déjà na Bandal. Bonjour. Bonjour. Bonne santé papa. Ah, normal. Toza na Bandal awa. Nayebi te, est-ce que oyebi événement nini toza nango le 29 na kati ya Kin? Nayebi yango wana toza Aigle wana Fally pe wana fanatique nga nakumisaka ye talaka. Yo okumisaka ye? Ah wana pena tozala wana le 29 pena tozala na martyr wana tuka ekoyinda pena ekoyinda deux fois te. Est-ce que osombi déjà billet na yo? Eh, billet na nasombi te, naluka bisika bateka billet yango. Eh, mais babi baoteka billet na ba total partout, na ba station nyonso total, yo ozosomba te babi ke billet ezosila kala mingi te. Eh, soki te ti lobi na osomba billet. Kaka wana pena pena likap la merveille en tout cas en tout cas nayebi pena eyinda mabe. Est-ce que oh, nde concert na pende omonela yango est-ce que stade oyebi ke stade eza monene stade eza plus de 80 000 places nde ozomona stade wana ekotonda to ndeni ekotonda kaka mais wapi na oyebi wana aigle nga nabengi aigle rouge eyotonda aigle mpena atondisa mpena tuka bato baya nyonso baya bafanatike ya fali mpena baya toya ebele tuka nga mo mpe nazala na kati mpena tuka tozosenga kaka nde batia biso sécurité ya bien botoya te boka talaka bakuluna nde bazalaka talaka pise ya butu poko toya mpena tokoya ebele mpena tuka tosala bafanatike nyonso toya est ce que oyebi ke na 4 x 4 sécurité ezalaki makasi ozalaki non est ce que ozalaki non ozalaki te nazalaki te ozalaki te poani te wana eza wenge wana nga bitolo mais tozaka bataka bana bango baza bapapa fali aza mwana bien sûr mais mwana abeta mpe mbunda bakolo babinaka oloba nini papa seke nga mpe dikapi bango to babetela bango me oyo ya dikapi en tout cas akoleka bango tout disque d'or babi disque d'or bozwi me bato mosusu baondima disque d'or wana te babi ke c'est comme si bosombi fali asombi disque d'or wana ah wana eza lokuta wana eza lokuta bani wana eza lokuta bani wana va normal wana dikapi wana le ah nta mutu mpe abundela biso abundela na musique internationale na libanda kuna banini apa dikapi na lisusu apa dikapi mosusu te banini dikapi abundela biso kua comprendre biso toya mpe na nsima dikapi comprendre ngai mpe na ya makila dikapi ya makila comprendre ngai mpe ya makila dikapi na akobeta atondisa mpe bato bakozanga bisika kovanda comprendre bakozanga bisika kovanda babetela bango me ya dikapi en tout cas te akotondisa bakomona. Voilà, merci beaucoup ndeko alobi dikap akobeta akotondisa tozo continuer kaka tozwa mpe bandeko mosusu mpe baoleka na bango mpe na nzela mais tozwa bango par rapport kaka ya par rapport ndenge bonjour bonjour noko bonjour papa yaka te bocomprendre ke bato mosusu bakima na bango micro donc on est là tozolukaluka kaka bato lefi tokomata mpe boye tokomata boye voilà tozo continuer kaka bonjour bonjour toni papa calme maman tomoni oyo a monte ayebisa biso nanu le 29 est ce que oyebi na événement nini towana yango le 29 wana na kati ya kini toyebi yango bien na stade de martyr fallait otondisa stade de martyr yo moko omona oh. eh, omona ngai oloba ebele eza te yo moko omona kaka eh. mais yebisa biso no jusqu'à ya osombi da billet non ngai billet billet na kosomba ana fanatique osomba mokoni babike babiye deja kala mingi te ezosila baoteka yango partout na tota yo jusque là na osombi te lelo na osomba wana sisa obula bapataka 17 h 18 h na osomba siko mpona bato baolobaka stade wana ekotonda te okoyebisa bango nini ah bango baloba wana na ba bango bana bafanatike na bango eh. oyo biso topona biso fali eh, eh, moto abeta rumba tobiyo toyebi nde donc le 29 tozalaka makambo bato mosusu baotya tembe makasi ngai eloko esanga mpasi kande bato baoloba ke oyebi ke stade wana eza plus de 80 000 places est ce que oyebi yango ah, nga mpo na nga namona yango kuta ya moke mpo bato baza nde ti libanda ya moke par rapport à nini mpo bato baotuna na ndenge mwana ndenge mabe siko hmm. eh. Est ce que okoyembela biso mwa nzembo moko ya Fally soki ozoyoka yango esalaka bien mpenza omoni ke oyo nzembo mpenza likolo nango fonaki eyoka yango fara fara mpenza nakota stade mpo na nzembo nalinga yango makasi. Nasi te soki nzembo ya kala okoyemba yango oyebi nzembo ya kala problème te. Ah bandoki bonkei bokoti bandako bosimbi biloko mona oyebi yango ah, na bosukisa na bosukisa osilisa bato baolanda biso yanga la sentiment na osilisa yango te nzembo nini nzembo wana auti oyemba wana te ngai nayoki bien te ngai nayoki na me bato baolanda biso bayoki te nzembo ah. Ya générique eh. Générique yango wana. Wanda générique nde moto asala barumba te. Barumba ki lelo fallait au moins que barumba ya ebele. Eza ebele exemple. Abeti ya libanga. Nano naya kote pa père a expliquer biso donc pona moni azo expliquer pena makasi. Yebisa biso na rumba ni ya fallait oyo omonaka ke pona ngo nde fona kotela ngo pena stade. Ah maman neti bon fallait aza barumba ebele eh. presque barumba na ye nyonso. Tant que ebimi epai nange ezalaka donc naokaka plaisir, sentiment. Donc barumba eza ebele, yo olingi nano. Yo ponaka nzembo moko, yo so oyebi ke nzembo efonaki oyokango mpena fara fara stade kalami te le 29, efona yokango. Ya mikolo oyo to ya kala? Ata ya kala te, ya mikolo, po obeta banzembo nyonso. Baatante ezali, baorgazi. Ah, akapela. Yo fana Fally ya ndeni, bato baotala baoseka. Semblaki vraiment depuis Fally, depuis mpena Fally mpena azala Fally, donc nakala misia mosusu to ngai nakomonaka abeti nzembo na ye, epesinga mpe mwa sentiment aza te. Oza sûr que stade wana etonda, ebukana nde? Ngai na posa kutu nde ebukana, bakiti wana tu batiaki ebeba na kobeba ti bakoma abo biso ta na ntina bale. Babike bawario baokaba babiye ofele mpo kaka batondisaka stade, babiye etekama te, me bino bomokaba babiye. Donc musique ekoma na politique lokola bapoliticien. Bongo sikoyo bakaba babiye ndeni? Somba biye na okoti stade so oyebi ke oza vrai fan na Fally. Neti ngai nakosomba ata 10 na kabi kabi na ngai, eza problème te, mare. Nde ozomona stade yango le 29 wana, yo ozozela yango ndenge nini? Ozela yango ndenge osentir no ndeni Fally obeta stade le 29, Fally obeta stade, oyoka no? Soki mpona loyenge te na ngai, nakota na bana na ngai ndenge bacristiano bakota bastade na bana na bango. Mais mwa loyenge, talaka, yo oyebi Congo nde ezalaka. Boassurer sécurité te? Ah, sécurité à Congo vraiment trop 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 de mystique fort. Mpo tomona na 4 x 4, sécurité ezali makasi, bato nyonso bakota, bamela biloko na bango, désordre ebima te. Est ce que ya Fally mpa koréussir? Bato balela bacombo te. Balela te. Balela bacombo, alela. Mais nga baka ba 4 x 4 wana te, kotangela yango te, mpo nga okota 4 x 4 te. Mpo nani basala oni? Nazoyoka nani? Oyoka Wera, oyoka JB, oyoka Blaise Bula, nde basangana ye bango nyonso basala nini? Bango nde basila déjà. Blaise Bula sila, JB Piana sila. Wana nde bakoli, bayoka na lisu te. Bato barenie baFally, bagaz, bana babima mikolo na papa bango Fally, moto akala aza wana. Ebo Ferre Gola, yebisanga no Ferre Gola, Ferre Gola. Ah, Ferre. Nani? Prisonnier de guerre. Ferre Gola prisonnier de guerre? Mais comment? Mais prisonnier akota na musique te, eza mambo ya famille. Na rumba mpe na Ferre, tout ça na différence nano. Est ce que malgré boza na bino, boza na bino bawarrior, mais bopesa so na différence entre rumba ya Fally na ya Ferre Gola? Mais moto lokanga nakoyoka nzemba maboko pamba, okozonga maboko pamba. Moto oyemba lokola lembi wana nzembo. Moto azelaka masuwa, azelaka na libongo, moto azelaka avion, azelaka na aéroport, moto azelaka lokalo, azelaka na gare, moto azelaka wana oki eloko wana. Mais sikoyo nakoyoka okozonga maboko pamba, olali olembi. Donc ata yo moko vraiment, mare, totala mpe miziki ti. Bawario bondima affaire te? Ndima eza mpona tondimaka affaire te. Il faut obetaka miziki moko okenda obeti mpe boye esepelisi bato. Bon, neti na nzembo affaire, bon, nzembo oyo nakoyoka mwa bien ka oyo abetaka soki Fleur d'amour, soki nini, Fleur d'amour, soki Fleur d'amour, soki nini yango, mwa nzembo moko wana boye oyo ayemba: mbongo oza nango lemba ye, bilamba otonda nango ye, sanduku zomi oyiba wana. Le seul nzembo nde nalingaka yango wana. Donc ya Fally so eza 1000 nyonso, tout tout tout, nayola na abimisa ata mosusu nabakisaka kaka na baliste kaka mpona na na application ya Fally ti. Ok, sikoyo ozoyebisa bato nini oyo baolanda biso, bato baotala biso libanda, mpona concert wana le 29 baya? Po bato baolanda biso ebele baya libanda, ocomprendre? Sikoyo ozoyebisa bango nini? Parce que misu baotya doute, babike stade ane etonda te, misu babike etonda, misu mpe baza contre, misu mpe baza pour. Okoloba nini na bango? Hermar aza la force du chambre, comprendre? Donc biso donc Fally eza mpona koloba na monoko te, me misala esalema. Ndeti lelo nale 7500 mpona Fally, nasali ye débat, bamisu bazoloba ngai nayebisi bango na bipapa bokoparaka Fally te. Na Congo aza numéro 1. Donc atobeti Google, atosali ndenge to omonaka Fally miso numéro 1. Fally aza na bajet privé, bato tu bayebi, bato baotya badébat. 4 millions de dollars eza moke te. Bon, aza likolo mare. Soki moto ayebi so eke ake concert a Fally, takosi yo, même si na TV otala yango. Zela na yo, namoni oyembama musique mwa tro, tobeta na mwa lisolo mo boye ya disque. Oyebi ke Fally otozwa disque d'or. Mais sikoyo babi ke disque d'or wana asombi yango, acorrompre, eza disque d'or ya lokuta par rapport à kaka ndenge ezalaka, fallait kozwa disque d'or te. Benzema azwaki azwaki ballon d'or, asomba yango. Mr Benzema lobi azwi ballon d'or, asomba yango. Eloko nini esalaka ke moto azwa ballon d'or? Bobeti bamusike nini, disque d'or, bobeti bamusike, bazolanda ti babenga bango banani, bango bapesaka badisque d'or yango, bamindele kuna nde bapesa badisque d'or, bazolanda bamelodie na bino nde bobeta. So osala eloko ya malonga te, bape ondeni eza nini nini ni disque d'or. Eza titre oyo moto amérite, amérite mosala na ye, bapesi ye. Benzema améritaki ballon na ye na saison na ye, bapesi ye nini, trophée na ye, eza problème te. So moto so disque d'or basomba yango, bateka yango wapi? Wenze na yango eza wapi? Mais oyebi ke avant Fally, ya d'autres personnes mpe bazwa, baJB bazwa, baWera bazwa, bani. Mais pourquoi bato baoloba ke à part Fally, na Congo ya na musicien moko te azwa disque d'or? Tosola biso mibale, kotanga baJB te. Tobeta histoire, parce que eza histoire ya musique, musique ya mboka na biso. Badisque d'or na bango, série baJB babeta bamusike, ezalaki basérie ya mbongo te. Disque d'or ni oJB azwa ya combien d'exemplaires? Aza ya combien? Natuna oyo oza journaliste, natuna combien d'exemplaires. Mais ngai nayebi soki azwa ya combien d'exemplaires, mpo mikolo oyo do mundele achange jeu na ye. Disque d'or kozwa yango ya facile te. So bapesi yo disque d'or, soki oza reconnu, donc oyebi omérite. Comme boyo bateka yango wapi? Biso tuto tosomba, mpo nga pene na boye, me nga pene na boye, nasala mwa bavocal nanga malgré voix nde ebomanga, mpo nayebi te. Mais kote oyemba, nayemba nanga correct. Sikoyo nga mpe nakende osomba, nasomba te nde elobi oFally asombi, akosomba ndeni? Moto abeti biloko na ye ya mérité, babiloko ya bien, neti babiloko moko ezobeta, ezobeta mikolo oyo, nini nini oyo, oyo nzembo oyo tobina mikolo oyo, boloke. L'autre là kopia mutu te, pardon, boloke, boloke, ah boloke, babiloko ya bongo. Ntango deja ozoboloke yango, ntango ah boloke, mais omonake ata moto azalaki nde na nzala, mais ntango ayoki kaka donc omona deyake atelemi na anzala, elingi esila ngai. Mais eloko tu ya sentiment esisa ya nzala te. Mais okozala kanda, otina yango, bobomani na momino na palais to na jo na la palais oyo botikala vanda nao na bar, banzembe ebeti, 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 ta mosusu osepeli nango te, batiaka hermara boye, po koma hermara, batiaka hermara boye, mama otelemi, boloke, ah boloke, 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 l'autre là kotamu, l'autre là. L'autre là nani nani? Moko nayebi, tuna ye te. L'autre là, l'autre là nani? Tokopia ye te, botopia ye nini? Kopia ye nini? Banda beta, azwa nini? L'autre là. Wana nani? Na moto atangaki prisonnier de guerre. Oh! Nalobi nanga prisonnier de guerre, natangi nanga komba mutu te. Prisonnier de guerre oyo ayebi bakangaki ye na guerre wana, ye mare oyo nini nini, l'autre là kopia mutu, l'autre là kopia mutu te. Akapu ntango azoyemba biso, omoni nga nde na bomere nabe na na Fally disan. Donc ngai nayebi histoire ya Dicap la Merveille, donc ngai vraiment nde Fally. Mais nakoso te, mare en plus aza ekonda, nga mpe naza ekonda, donc ve na nga. Donc billet da osombi? Nayebi soki nasombi, na kabi, nasombeka yango mwa 10, talaka mwa Kongo nde valeur ya te. Encore batia mpe moins cher, babi Fally atia yango moins cher mpo ayebi ke otondisa te, atia yango moins cher, 2500. Nabia basalle de France kuta etondo, oyebi basalle de France moya kuta koloba te. Batanzanie kutu balela, batoto ba Tanzania balela mabe bongo. Sikoyo mpo martyr, 120 000 place kutu etondi salle de France, bongo 80 000. Ata batie moins cher, ata batie cher, VIP ya 100 $, yo okokota yango mr. VIP ya 100 $, so oli otondi te, 200 000 okokota yango. Est ce olingi odepense 200 000? Voilà, merci beaucoup. Yo pene za warrior pene solo. Bonjour. Bonjour maman. Boni papa? Malamu mama. Est-ce que oyebi événement monene towana na mboka oyo le 29? Na tuna na ozongela. Ya Fally. Eh, nayebi. Ozela ngo ndeni? Oza warrior? Oza warrior te. Olingaka même musique aFally? Bon, aza musicien congolais, eza na cadre ya kosala fierté ya mboka, donc on l'encourage. On l'encourage. Donc est ce que yo mpe na concert yango ozala to ndenge? Malheureusement, à cause de ma disposition, na ngai ozala moyen impossible. Mais je crois na olanda seulement. Olanda yango à partir ya télévision. Ouais. Okoyebisa bato baondisa te nde yo mona ozomonela na stade wana plus de 80 000 places, nde yo mo ozomonela yango père. Est ce que stade wana fallait otondisa yango? Bon, on ne sait pas. Te, loba kaka yo, imagine mpenza nde mpona omona afali. Question ya bafan. Ya bafan. Si azali, tout d'abord, aza na grand vedette, oyo ayebani. Bon, je ne trouve pas impossibilité olobaka otondisa yango te. Oyebi billet atie combien? 2500 na 100 $. 2500, 100 $ eza VIP. 2500 na babi, donc ayebi ka otondisa yango, ta sire na ye te, yango wana atie 2500 wana. Ah, je ne pense pas. Je ne pense pas. Voilà, merci beaucoup. Todo continuera, papa, bonjour. Bonjour. Loba tanda. Oyebi événement to na le 29. Faut banga yo wa yo te. Ba wa ba banga te. Ba wa yo te. Ya moto aferi. Ba ba nyonso bambisa mboka na biso kaka. Nga na moto afali. Eh, le 29 ozela yango ndeni omona ngo nde le 29? Te mama, le 29 mpe namoni kaka ekoyinda mabe, ekoyinda mpe vraiment. Nasiri mpe vraiment ekoyinda mabe. Osombi da billet na? Billet so babandi oteka ngo, tosomba na biso. Babandi na koteka kala, baoteka déjà batotal nyonso. Babiso olingi ozwa billet afali, batotal nyonso tu, bastation nyonso ya total ozwa yango. Ouais, ça va, c'est comme ça. No bano préparé mpona somba billet na nga mpona bano le 29. No préparé billet na nga mpona zala le 29, mpona moi ete ekoyinda mabe. Oza sûr? Na asiri mpe vraiment. Merci beaucoup. Tozo continuer kaka. Je vous assure que toza awa na place toza na Bandal Sekin, toza vraiment na mabele ya Fali, toza vraiment na mabele ya Fali, esika na baka yau, esika oyo Fali akola, asala mpe mwana makambo ebele. Ka nde nayebisaki bino, toza mpe na bajeune, toza mpe na bajeune. Bonjour. Bonjour. Boni? Bien. Oyebi le 29? Le 29, nayebi yango. Eza nini? Eza mokolo ya Fali. Fali osala nini? Explique bien, osala nini le 29 ya mokolo ya Fali? Eza anniversaire, eza concert, eza nini? Atondisa marti, bakiti ekobukana. Oza sûr? Na sûr. Yo mpo ozala? Nga mpe nazala wana. Ososombi da billet no? Nasomba. Elo nini bozaka nako concert eza kala mingi te, babillet ezotekama comme pas mal. Est ce que okokuta billet? Nafuta billet ya 2500, nafuta. Parce mpona batrouble, est ce que nde bomonela sécurité eza makasi? Sécurité eza makasi. Bakuluna bazwa te mpo bamenace, parce que boyebi ke concert afali, bato bauta ebele libanda mboka. Te, bakuluna bazala te, sécurité ezala. Ok, merci beaucoup. Bonjour noko, boni boni papa? Oyebi événement toza nango le 29? Tosola na bino population, parce que bino nde bokotaka bastade, boyebi mambo elekaka kuna na kati ya stade. Est ce que oyebi événement toza nango le 29 a na Kini? Événement ya artiste na biso Dicap? Ouais, nayebi événement eza na déjà na billet. Osombi da billet no? Naona na plus de 3 billets. Bon, natambola nango te, mais natambola eza. Osombi 3 billets mpo ani? Yo oza mutu moko, osomba 3 billets mpo nani? Te, napela bamasa oyo nakokabela, oyo nakosepelaki natambola na bango. Encore batia yango mpe moins cher, billet yango. Eza yango yango mbongo ebele te quoi. Nde omona stade wana, est ce que stade wana etonda mpenza? Mais Dicap na temps oyo, tawa Dicap yaloba mingi eza te, kaka Aigle. Aigle. Elo nini epousse osomba billet no ya Dicap, okende mpena ti stade, orisque, parce que bato bazala ebele, toyebi te. Nzambe kambe asunga biso, abatela biso. Eloko nini epousse yo osomba? Par rapport a nzembo nini, toka par rapport à fanatisme ka ya Fali, to par rapport a banzembo na ye abetaka? Bon, eza yango mpona fanatisme te, mais depuis Quartier Latin, Dicap aya musicien moko boye azali déjà koimpressionne presque tout le monde quoi. Même bavocal na ye, so olandi banzembo na ye, bandema koyokana, banda kobeta. À part ça, so otali musique oyo banda kobeta ntango ye moko akite Quartier Latin na musique oyo akomobeta sikoyo, donc aperfectionne mosala ya musique, affronter même oyo eza bastyle américain, affronter oyo eza bastyle oyo oyo wana, donc kosatendre nango te efali pa koyemba ya style wana, mais donc affrontant ngo quoi. Donc c'est qu'il a mérité disque d'or ozozwa. Ouais, disque d'or, donc eza nani, d'or amérité azwango parce que mosala emonana, mosala emonana, emonani na power, emonani, donc emonani, emonani de presque même bafeaturing abeti, ela sika ayembi na ayembi na baartiste ebele quoi, se na bango. Bafeaturing Fally na Kinshasa oyo ya pe d'autres musiciens ba grand oyo basala pe musique, bazwa pe disque d'or na bango. Ouais, bazali. Bazali mais ya ndenge moko te na ya Dicap. Bango bango babetaki na temps na bango. Ya pe temps mpe ba Dicap ba régner par rapport ya carrière ya ya Dicap, tout na génération na ye. Ya mutu moko azokende azokende donc donc azo percer quoi. Azo percer vraiment par rapport ya génération ya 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 depuis ya cinquième génération. Totali na ba musiciens, bon Fally azalaka azalaka le meilleur toujours. Azalaka le meilleur. Okoyembela biso mwa extrait moko mokie po esepelisa bato bato yo afanafana yo awario bawario bayebaka bango na mwa chant mwa loyembo otalake na artiste artiste na artiste musicien abetaka guitare basse ota misapi nango mwana na bassiste abetaka guitare basse sikoyo na na materazi maso autaki pa dikapi na matau na materazi abetaki guitare basse. Keba papa, keba mutuka. Excusez. Ah, donc no baka nini? Ah, bandi bafale eza ebele, donc nyonso ekomatanga motu kaka boye nayemba. Yemba ata moko, katika ata moko oyembi. Ya solo. Ah, est ce que na mérite nini so nayembi nzembo kaka ya Fally? Nabila ebele eza alobi ya bien, nayebi te seke nayebi ke na mérite quelque chose de bon. Chéri, finikanga liputa mama, mosusu te nakolinga kaka yo e, ata baoyo baleki yo na bote, naza kuna te ndekalela butu nga nalwalanga te bufatu. Donc c'est celle-là. Voilà, merci beaucoup. Comprenez que ba warrior penza ba tomboki, ba warrior penza ba tomboki, ba tomboki. Tozo continuer kaka, tozo continuer kaka. Ba garçon pe balobi tellement ebele hein. Il y a pas de filles oyo bazo soutenir Fally Ipupa ou comment? Hein, bata. Bonjour. Bonjour. Boni papa. Oui, ça. Toyebi ke tozozwa bino kaka pied levé, eza micro baladeur, tolobela suma ba Fally Ipupa le 29, j'espère que oyebi mamuni to nango le 29 na mboka. Oui, exactement, likambo ya Fally Ipupa concerne martyr. Ouais. Ah bon, oui, na côté nanga pas grave koloba mais eza kaka nde esengo parce que avec Fally Ipupa oyo azali lelo fierté ya mboka na biso, pas seulement na pays na mboka na biso mais aussi na monde. Donc c'est-à-dire soki Fally abeti esali plein, ça fera encore plus la fierté ya Congo quoi. Donc ozomonela olobi daya mambo ya plein, donc c'est que yo oza da sûr que Fally osala plein. Ben oui, nani akoboya yango parce que d'ailleurs Fally aza grande star, c'est connu de tous, donc c'est une star reconnue dans le monde, c'est-à-dire ezoyebana déjà, ezoyokana déjà, donc nous avons déjà na impression wana que non jour yango ezala plein, donc Fally asala vraiment plein. Yo mpo ozala osombi billet? Bon, je ne serai pas là pour la raison un peu personnelle, mais malgré tozala te na stade, mais totala yango, totala yango. Ouais. Mais il y a d'autres personnes baoloba ke Fally okotonda stade wana te parce que stade wana eza vraiment ebale, donc eza tellement monene, plus de 80 000 places. Bavie batondisa batondisa oyo ya moko mo, est ce que Fally akokotondisa stade wana nde yo ozomonela mpena Fally? Bon, Fally Ipupa nde na otoloba, c'est une grande star, c'est-à-dire kotondisa martyr ezala magie te, eza déjà mosala oyo abanda kala, donc se prépara déjà kala, donc atondisa nga naza sûr. Et puis souhait na nga ezaki etonda vraiment. Ouais, eza bon, atondisa stade. Okoloba ni mpona bawario tout baolanda biso à ce moment, donc bawario nyonso balibanda mboka na kati ya mboka, bazela nini, bazela nini ya bien pa Fally? Bon, bawario nyonso, Osfat azoloba na bango kaka que non, bazela les bonnes choses, c'est-à-dire ekoyinda, ça sera vraiment du show. Mais eloko oyo tosenga na biso nyonso eza kaka que le succès Fally Ipupa ezala te lokola une porte d'entrée ya ko minimiser les autres, konuire bamosusu, c'est-à-dire nde na otaki toloba Fally fait la fierté ya mboka na biso, c'est-à-dire bawario nyonso bazala na sang froid, bazala plus accueillant parce que toza besoin na baaccueil chaleureux na côté na bango, po bango nde bazosala ete baza na nsima Fally Ipupa, c'est-à-dire tozomona Fally Ipupa na nzela na bango, c'est-à-dire bango faut bazala même moral po jour yango ezala vraiment plein ya makasi. Mais il y a d'autres personnes babi ke Fally akomi trop orgueilleux. Akomi aorespecte su bagrand te, aorespecte ba JB te, bawera te, bato baveka liboso na bango, surtout disque dur azwi wana. Babi ke comment est-ce que bakoki koignore oyo nyonso tu ba JB bazwa, bawera bazwa, babi mutation yango kaka eza Fally, eza par rapport à nini? Bon, dire que Fally a quand même un peu trop orgueilleux, c'est trop dur. C'est-à-dire, na vie, mutu nyonso azalaka na baparti na ye. Bon, kolobaka azomanke mikolo, bon, nayebi te. Bakuta Fally avandi na mikolo, amanke bango, eza kaka peut-être façon moko koloba. Soki moto aza concentré na mosala na ye, quelque part epesa basigne moko lokola aza orgueilleux, mais aza orgueilleux te parce que azotravaille. Le succès ezalaka eloko moko basala yango bajeu te, c'est une carrière glissante. C'est-à-dire, il faut azala concentré na sens wana, aza wana po epesa esu bacourage plus ba, en fait, ake lisusu mosika. Donc c'est un peu ça. Na côté wana, j'ai rien à dire parce que naza en précision te. Soki kolobaka efale aza un peu trop orgueilleux, bon, quelque part l'orgueil nous permet aussi kozala yo moko mpo koyeba baqualité na. Il y a d'autres personnes bako approcher yo pas pour ce que tu es, mais bako approcher yo po bacombattre, banuire yo. Toza na monde ya makambo ebele. Donc c'est un peu ça. Donc c'est à dire, nga na koloba boye, so Fally Ipupa ayokaka oyo balobaka wana, donc mpo na nga epermettre ye susu azala su fort. Mais soki ki aza mpe quelque part orgueilleux, bon, wana italien moko, c'est une star, il sait quoi, il sait de quoi azosala. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Donc merci beaucoup. Comprenez que Fally vraiment, bato baozela concert oyo, concert à le 29, bato vraiment bazozela yango. Topesi artiste kaka ba bonne chance. J'espère que bino tout boyoki oyo bato balobi, population, biso te, population oyo elobi pour Fally. Ya beaucoup de gens oyo baza pour concert wana ebetama. Donc tozela yango kaka après le 29, tokoya mpe lisusu mpo tosala baanalyse, tokoya mpe lisusu mpo tosala, parce que tosouhaite mabe te, tosouhaite kaka bolamu. En tout cas, tosouhaite kaka bolamu parce que aza artiste ya mboka na biso, aosa fierté. Bravo l'artiste, vend de la vente. Tozela le 29 et puis tozela mpe après le 29. Biso ozala basongisongi, biso pa mosanzi yaki songisongi. So esimbi te, tokoya, so esimbi, tokoya, mais tosouhaite kaka nde esimba. Le ville king toujours na nsima caméra là. Je dis un grand merci na équipe momba ya Concept TV. Je dis un grand merci na bato tout balandaka biso de près, de loin, bato balingaka Cynthia Mo, obenganga trop. En tout cas, je vous dis merci. Elakisaka ete vraiment Concept TV totalama yango nde vraiment esa fierté na biso, yango nde esa force na biso. Bocontinue kosabonner, bocontinue kopartage bémission, bocontinue koyemaka, yango nde esala biso vraiment bien. Merci beaucoup à papa et maman babi babos, couple Milan de toujours. Napesi bino mbote, Jagger Fumbi, petit mais costaud. J'ai dit un grand merci à maître Bobi Mbwa, babi micro na obenge coach, babi coach ya maloba, maître Bobi Mbwa, merci beaucoup. J'ai dit un grand merci à tous les warriors, ba warriors nyonso. Toyebisa bino kaka bonne fête parce que babi le 29 ya fête. Donc bonne fête vraiment. Nzambe atya loboko, nyonso tout vraiment ekende liboso. Je dis un grand merci à toi, j'ai vu Kankonde, babi mwana suka, liaka nde mingi na libota na nga mobimba. J'ai vu Kankonde jika, babi jeune moko boye pas comme les autres, mobali ya pembe, akota ngungi na ndako te. Apesi mbote na libota na nga mobimba. Lofi Bila Mbambi warrior, lelo topesa mbote na bawarrior. Lofi Bila Mbambi warrior makasi. Comprendre to mbula ezomelanse biso awa, pas possible, mais tozaka mpona kosalela bino mosala parce que le travail nous oblige. Ntango mosala etinda biso, tozalaka mpona kosalela bino mosala. Bawarrior tout, topesi bino mbote. Bosabone awa parce que ya tolobela mpe bino bawarrior. Biso tosalaka mosala na biso comme il faut. Bomoni ndenge esalamaka. Bawarrior su banani, Alex, soki Nzambe azongi te, tokutani prochainement. Biso bye.